Congo Liziba TV. Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous. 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 Il y a nengo tuneli et ça quoi mutu na tikala na tâche mona motema gosti na tâche ko gosti na to limbisa na yo pe mais no mo gete Thomas oyo to frère oyo te ezaka ne na limbisa déjà oui nde na zoka nani nde na zoka ka à travers Bitumaya Jerry Matondo na Bobo Manoka. Top Vision tant makambu ya contrat et bandi. Boss Abaki contrat ça pour 6 mois. Après 6 mois, il était clair. Après 6 mois, toko comment dirais-je, toko banda ko renouveler. Mais pas tout le monde. Bateau ba ko renouveler et ça bateau na monique na 6 mois wana. En tout cas, va produire. Ce qui va produire des wana akatani. Les kachunga na kolina ba fufu, na olia fufu, nga ebi gu ya fufu na mungwa. Moni barami fufu. Ko wana lote ata mungu ya osomba likabu teto eteni ya Thomson Boiti. Nazui mbuba mungwa boye. Na okata mke kan so guane ochawana akati fufu ileki olo tante moko ka parmi bandeko ya père aobetelanga abia tant na kei kuna baketi kanga kuna mère na yo sala salité na bilamba mère abengi père pour père azaki soki na monga fula ba place bando kinde ba prière tant abengi père quoi bengi bandeko na ya basi na bandal wana esi bango boya kozo mwana na bino yemo mukolo mwana me alobi baya kozo mwana na bino bati basombelanga ezaka kana ba décembre boye basombelinga bilamba ya ne ba bonane bilamba bonane kobima na pale na kene mère esanga ngam na sombaki o tikango o kebongo na biso na bima na pale na coupé moko ya monene soko moni yango en tout cas les kechu otuna o météo tunani ya monene pena ya ba couvre feu boy parce qu'on a bima makolongulu ko banda bumbu ti bandal chibango pembe na pont makolongulu na tambola presque phaseur ça na tambola bongo ne na la para na bi na okende lisusu te kwanza lupango mona kitambo bapesa biso mbongo bapesa biso mbongo pa mbongo moboye ya dimi na zina bi na kendo somba ta ilamba moko bopo les premiers na lukata na lata na zular pa na koti gambela na ke na kuti na kutane ba shaer ba jin ba shaer nyoso gambela nzamba limbisa bango ouais parce que linga complètement à jini ya ba tache les gars tu na ena jini esengo kotinga dana mutema na omo sambela benako les premiers comme rapide na chuba pa na ena zindisa na bon na sorola na elamba ngope o ba bilambe utina ba wenze arabiete bongo olatamba moko bino ngoteli ka gambela ngana bina gambela pa na zi na ko gambela pe roya makolo longwe bandal oyango makoloti na gambela na zi elamba na zindisi na mai andi pe konika to beta masolo na bayaya pa ezaki butu pa internet ya mai boy mai nyoso komi bleu mai bleu boy ndé muteme beti na tombo la jine bo jine magrizit Katine. Voilà, bonjour, bonsoir la Nabiso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin et Panda les Ketchou. Autrement dit, le jeune producteur Kevin et Panda na bino yeyo, les Ketchou na bino yeyo, c'est pe la rananga partout le monde au bout la chaîne Nabiso au Congo Liziba, bout la rananga partout le monde, on est sagi bino 2019 au to sala toujours boulot, 2018 au sala toujours makambo, au baninga basalara. Maintenant, on va si on s'en va continuer pour ça. On a eu les Ketchou na bino, on a vu que partout le monde bazola nanga le quoi surtout ba maman.
bamande batalaka trop parce que maman bani kolanda émission na biso kati sur ba demande bino le ketchu bo singanga toujours le kela bino ka artiste qui n'a pas été depuis le mois d'octobre, mais comme j'ai fin de l'année, en décembre, nous avons défilé il y a des comédies, il y a des plateaux, il y a Congo, les Sibati, toujours pour essayer de faire des choses. Il y a Papi le Roi, la carte illimitée formée il y a Soukabila Naero, où tout le monde Nicodème, Kokoko, la carte formidable par Benabiso, Wiranson, Romana Bongo, José Ndobe, Showman, Premier ministre na PC Bamote Biskozali, Junior Moussoukou, prêtre HPR de na PC Bamote Biskozali, tout Kolinga Kevin et prendre les ketchup, quoi, Chichi Bola, ils aura toujours yanga, déjà ma solo, Pepele et Komi, Penabusente ya ou les moucheni et Tolomo Bambou, bon séjour na New York, Biskozali, puis bon séjour na Vinangai, si ya Moulex, Babina Katsi, qui toujours contrôlant déjà, Tozanae. Artiste nabiso on s'appellera naé peut-être belé boye bara vraiment parcours na été boye bara vraiment solo na été le coup la aizali kati pour le plus kati ya artiste ya monga les ketchuna bino yeyo vraiment je suis désolé vraiment na ba bonnet tout ya les TV au batala ba blo na biso na kati ya les TV vraiment bientôt la mamba biso zonga nango to yo problème oyo na ebisa ki bino mamba ki na kati ya chaîne na biso les TV mais to betana masolo ya Congo les Ziba na artiste biso o to yambiye ba liboso na kati ya chaîne na biso ya Congo les Ziba ngana ebi na Congo ya fâché na ebite Congo mususu qui Oya Roloba Atro Solane et Zarabia. Bonjour, bonsoir. Bonjour Leke. Ça va? Oui, ça va très bien par la grâce de Dieu. Toujours tous les ans, Atro Solane, ou Abignon Kati. Ouais. Kati, Zato Yambara, artiste Ndezali. Message européen, c'est un bateau Orlando Siko à la émission de Kati. Ouais, premièrement, on a Pessi Bango Mbote. Partout dans le monde, Moutonio Sozi, Libakuya Rolanda Biso, Ngai Abino Faché Kalombo, l'artiste et comédien Oyo Bolingaka, Bosepe Laranaye. Donc, Ngai Nakati, je crois, Binomo Bozoyoka, tout ça, le Pena bien à Lingala, Isa Kati. Donc, ce qui n'a Kundoli vraiment, Babilo Yakati, Botenir na rigueur. Voilà. Voilà, tenir rigueur, tenir habité aussi peut-être en retard à 4 Nathalie Bakati, Batu Misusu Pe, Nathalie Tepo, ils allaient vraiment moulaïto. Habité à Bissopé, ça a bon tourné. Toujours, fâché. Félicitations. Ça, c'est mon qui te vous a promis, les jeunes, au bas de sa fierté, n'a biso Yamboka, ça va bien. Surtout, on a la fâché, ça la rende. Et ça l'a bien macassier, ça l'a bien pour ça, on a peine à commis sans zambé pour. Et ça n'a pas moment moro tant que tu as kemba na musalo ozomi tunape est-ce que un jour on a payé barolo belanga un jour on a payé mon kilo robetelanga maboko et tant que commis donc il faut ça langa bien makasi. Voilà, félicitations, faut ça va bien toujours. Bon tout sur la sikolo batu wata la biso nanga pe na mena pato na biso na biso na masolo ya fâché te banana bo mwana fâché na isolo na taza ça ba yiba no katina yo bo mwana na vous avez des réalités à vie. Fâché à Botanie, fâché comme vous beauté les fâché, fâché c'est colonie tout qui est ici sur là. Bon, premièrement fâché ils a nom de scène et comme on a vraiment c'est il faut appeler ça au Bimbezali Chiasuma Kalombo Simon. Prénom nanga Simon. Voilà. Il y a Simon. Il y a Simon. Ouais. Et Simon a Botami dans une famille de 8 enfants, donc on a l'aîné de la famille, et Papa Nangai, pasteur François Kalombo, et Maman Nanga, Maman Rebecca Mona Kebe. Donc, mais dès quand Nzamba Salama Amnaye, baza ensemble était, baza séparés depuis Nganazana à l'âge de 2 ans. Donc, Bakaboni na âge il y a 2 ans et Bakaboni Nganazan a 2 ans. 2 ans, oui. Qui va marier, oui, Babalanaki, Sikoyo, Babalana Ndengeni. Papa Nabiso, Tango Azaki na Kine Awa, Bakoko Nabiso, Koko ya côté papa, na côté maman, ba camarade. Ba master, son dengue zalaka ke
koko ya côté papa amonaka bana ya camarade na ye bon par rapport à comportement asepelaki que mwana na ye abala na mwana ya camarade na ye donc nde salamaki que papa aye ko za l'informer et pas papa na ye pour ya zaki na kine awa je sais que non zobalela yo mwasi azo yakin aza wana ba kuna na kananga précisément na Ilebo donc tango et salami bongo papa pe aye ko accepter bon attend on a habité ce qui zaki ba photo tonine batindaki pour mon mwasi mais acceptaki ba sali pe procès si sona ya libala après nani aye ko kita mère ayo kitakin nde tango ayo kitakin et sali ke azuze minanga abotinga tant va botinga na yo koma na 2 ans et père a changé na comportement changé na comportement comme na ko saba mamuna ye tant musuko like sa mère ba mbanda mususu donc ba koma ebe na niveau ya lukela mère mo infraction tant mususu na bande ko na ye pourtant on a père aki vana na parcelle ya famille où ils en a bandalunga bisikanga na koleli donc précisément na baka ya wana donc tant au père banco abandi et quoi arrivé que tante na biso moko azaki pena obeta katina père donc à mon mère ce qui na coin il a venu ayo kita rapide oh non na moni moi si a grand frère Atelemina mobali et boya zandumba père pas dit me raté a dit wana et ko sala ke et me les mères ba problème mais aye ko kende parce que avant kende a bengisi a informé papa na ye père na ye atindeli bande ko na ba oncle nanga ba ye ko ya pour ba zoyer pour ba boya ki a faire souffrir ye quoi donc tant ba ye ko zoyer mère alinga ki pa ke nanga koko na biso ya mwasi yo côté wa boti papa aibanga akimi nanga tango akimi nanga ke bombanga nde bango esala ke moi bazwanga ezate ba eko kende ba kina mère akina bon na 2 ans donc tango akei ndenga na yo tika na yo pe ko kola wana donc difficulté ya osakanate genre difficulté c'était comment il y a son temps on a eso ko yeba mana ko moyeba makambu on a toujours kola maman zarate papa s'appelle maman zarate nga na kola ka pas koko na kola ka pas koko ce que père ayo kozwa moi si mususu tant azui moi si mususu ba moko azo banda pe ba ki pasteur na ye muke po za pasteur ayo banda ki pasteur na ye ce que mère wana zwa ki bon, il y a des marâtres qui sont bien, des marâtres à 100%, on dirait 82 bazaraka, moi, il y a banco quoi. Et donc, si koyo, et au sala que tant qu'on vivre ensemble, na mère wana zwaki, na komaki, kokiende, na ki na vandi, mwangonga moko kuna, et simbite, na zonge pa koko. Donc, refuge nange koma il rola, n'est pas koko. Pour ce kuna basalinga mabe, nazongi pas quoi. Pardon, j'ai tant yo 6 mois, c'est 6 mois. 6 mois tant yo zo kola déjà. Obi ki wana za maman noté. Tant na donc bo moto et na yebi ke o mère na ngate. Parce que ba ba betre que que mère. Wana siko ba tu ba yebisinga ka ke mère na yo azala raté. Na ye mwana muke ba ndeko boya mwa ko yebisanga ba makambo ko tsanga bilo na. Yebi ka za na maman. Na yebi ka ke mère azala raté. Oyo ba olaksanga mama oyo papa alingaki. OK. Yozo ke kuna na ndaba père est-ce que zaï sikoyo wana ndaka liboso père azui na Kanluka. Na iba na Kanluka. Ça moi liboso papa. Ouais. OK. Azui na Kanluka, ti yo sala ke ba omi balepe ba komi kobota. Parce que mère wana azaki vraiment kolinganga te. Donc na yo kende na yebaka na ke na Kanluka kuna na qui petit dimi wana kutu na ko bana yeba te mais ma solo tante moko ka parmi bande ko ya père a obetelanga bien tant na kei kuna baketi kanga kuna mère na yo sala salité na bilamba ndi o vale mbisanga ouais sali salité na bilamba et mère abengi père pour père azaki soki na monga fula ba place bando ki ne ba prière tant abengi père quoi bengi bandeko na ye ya basi
na bandal wana si bango boya kozwa mwana na bino yemo mukolo mwana mais alobi baya kozwa mwana na bino bango pe siko yaki na tante na biso wana bakatisi show na kanduka baye bazwinga na salite na bilamba baye tina bandal baye ko soigner nga wana ba soigner nga et puis ko évoluer tamoro na yo ko na zongi lisusu naki nazotanga ko nazotanga ka mais moko pe nazokataka chiki nazotanga nazokataka chiki kata parce que père Zaki na mbongo te kozanga to c'était quoi non ba kana ya mère et ça que atana otanga mais nazokoka te na ko supporter te ti et salut que nchiki yango pe molende tellement que il pe mayele makasi na nchiki ye moko pe père ezaki loko yo et malgré ba makambu tu wana ya mwasi na ye mais a mimona ki katinanga à travers mayele na ye quoi de poussa qui est a pousser nga musika ya kotanga ti kotanga na ye kokoma na je crois à l'ongwe quand Luka a komisko kovanda na bumbu pour aumela ki sikone na bumbu place to vanda na ziki bo moto no ba na mo kenenchiki ngamoko bo ti yo na maratre yende na maratre ngana maratre ebela kate takena nchiki so na zongi maratre zo teka bitabe na nguba siko mutazaki oteka lo waza mukolo azama yele yanga so na utinchiki atigela ngana teka ce qu'au jour où il arriva na otekaka biloko et un système au karabat no limu sabat balar so apesio mbongo o changer au monde ebiso habité na changer na soute zone selanga mbongo nanga ozibiye ko kaka o yaye wana zongisi après ya sayenine abendi dollar babenanga mbongo bongo pour na ebate ya bimika na parler ayo ya poza ina oteka nanga distance te na parler ayoya pour azombo mbongo yate to luki mbongo na mbongo yate na biso leke chu na beta nzala 48 heures 48 heures c'est 2 jours oui 2 jours beta nzala ya 48 heures tant azongi parler aibisi père na zongi boepa bol sko ngamoko tellement na baki rythme déjà à parler na conscience na milobela ki na bi nde na zonga boy na oliati effectivement na zongi na kuta pe damazte la trika damazte na lali normal ba omi bali dio sakanate donc na lali na lamuki boule ke lobby ba opesa ngai ya rolia ayesinga na zo obligé oteka na zo teka nguba na bitabe pam koteka to komi na poko apena boye na lali lisusu mokate ya dega na lali tellement ce que iloko wana na okokate natali na raisonner ce na pas koko nanga alinga kutu tenga na sani na lala nzala c'est qu'il faut na kima nanga ba vanda kana nenga kidiba boye na bimilo kola nazo sa elo mo libanda na se retrouver donc na longwe na kité bumbu na ke bandal pas koko pas koko donc kuna ko magili de refuge na ke kuna soki na ke kuna donc comment epena ki mbala umbala na ko ebande ko calculer te pour esali déjà moi temps embelé donc na sala bongo na kendaka na zongaka wana koshibaka na biso kaka azolendi sanga molende moni yo kokoma mutu moni yo François lokola zo négliger yo ayebaki yo ngoza bo kokoma mutu un jour ba koyoka soni ba makambaza oloba ya mwana na ba tante mususu ba olobaka na e kovanda penza na bi bon na okindi lisusu et pas perte na vandisco na s'installer na Bondal et pas Koshbar les places yo na eko bandela théâtre ya wana tango oti non pas papa na bumbu wana ozo déjà diplôme tozotanga la tango na uti na bumbu na wana nte na yake pa koko tango na yepa koko na continuer sunchiki na tangi na wana yemo Koshbar azobunda ya koko azobunda na ndenge na ye asundoli ko asundoli na ebaka tour moko bona ya wana ezala je crois ya jour tour asuka na longa pena ki ya rosal sous aller retour te
bati basombelanga ezaka kana ba décembre boye basombelinga bilamba ya ne ba bonne année bilamba bonne année kobima na parler na kene mère esanga ngam na sombaki o tikango ok bongo na biso na bima na parler na couper moko ya monene soko moni yango en tout cas le kechu otuna o météo tunani ya monene pena ya ba couvre feu boy sko na bima makolongulu ko banda bumbu ti bandal chibango pembe na pont makolongulu na tambola presque phaseur ça na tambola bongo ne na la para na bi na okende lisusu te na kominanga ko vanda na bandal ya père Koshibara a décidé non il faut que nous amaille na classe il faut qu'on t'aille on continue à Saint-Jean on a Saint-Jean-Baptiste na bandal on a continuer petit di papa ti na D6 ne finish na epena otika na vandi na commencer la finish de otika finish cela veut dire de D6 de cela veut dire donc on a sali D6 quoi na ti on a continué graduellement moyens a été par rapport ils a été koko moyen côté zati les kachunga na kolina ba fufu na olia fufu nga bi gu ya fufu na mungwa moni barami fufu koko ane lote ata mbongo ya osomba likabu teto eteni ya Thomson Boiti nazui mbuma mungwa boye na okata mke so guane ochawana nakati fufu ileki donc kokola na koko na koko ti yo salake master mo tozara na ye ba voisin na bandal chibangu wana papa na bango peintre pe à son âme père na bango otako dae et donc aki peintre akom amemaraye na boulot ndepa yo zwangai masana ko mozwanga to mokene ba boulot ya peinture chaka peinture na ba parler ya batu wati okoli wana atali cela mais no yebite mère yo wana siko na ye oyeba déjà que mère azalara na village na village na bango na kananga wana déjà na ni photo ni eloko ti le longa monete famille natana kino yebi bango te famille na ye pour dire la vérité yaki na mama kulutu moko azalaka wa na kenda pe pa na ye 2 fois je crois na ba une fois na kenda ka pourtant banko zo salema na parler na kesheye na ngiringiri azaki côté église aliyebo wana c'est église aliyebo na kulumba na kewana na yaka na moyi na zongaka le jour mo na bi nde ba na parler zo simbate na kela ta ko faze kuna koya na oya kuna boyi na butu na sola na eke mera kulutu nga fona lala tala boyi na mona yebisinga oten yokola la te yo fo zonga ka pa na bino abi yepe boye na la chaîne nga na longwe wana na yo se retrouver ka na bandal bon après tango batambo ba moment moko boye ba 2015 je crois né dans les cas na bumbu wana pembe na maison communale akoma sko wana avant d'aller pas donc moi na ye quoi moi na avant acheter soyez mère avant d'arriver n'est pas les fantômes donc moto na yebi na famille mère ye wana bon ça tombe sur le soloté tout na été loté abetelanga te bango mère akulutu na biso moto esprit mo boye ne mobali mo boye donc makamakasi aluba yaluba muke papa na bino do asuki wana de nga nde mutu mo akana na bande ngona meke a ofanda pena boya relater histoire boy mo dérangera te na temps comme des jeunes grand garçon boy que maman yo peut-être a envie et banda ko déranger nga pour omoni na koli na ba version pour o nyo sona obetelo à part o yanga moko na vivre net côté mère et à ma solo pour na vivre le monter pour na mona été ba betela ma solo so que pas père
les soleza mususu soko yepa bandeko na yemoko babite atiko kosa biso to bandeko na to biso vérité ya ki boy vous comprenez tant na yo père alingate mamone zanga na mutu alingate alors lingate pe alingaka pe ka teti lelo alingate hein des kozalaka pe mena bandeko na ye ba relata histoire koko ye moko relata histoire et namona ke bon mère akendaka na mabe na yete bakoselaka makambo mais père déjà bandaka ke mobulu nde esalaka ke bon oui langage wana ebimaka wana okosite langage wana ebimaka ke oza mwasi ya niveau na nga te voilà po bazwelaka ya kozwela comprendre donc moi histoire ya Simon côté wana yango wana nakocontinue mais ntango na ye nakomosala bapeinture wana naosala bon na ne place na yo kozwa pena version masolo ponga na komaki pena ko gérer ma bé pour na mère pour na version na yo ka pas père ouais na koma pena ko les jours moko tante na biso mo na kinkole ayo kutanga na olela na oloba watu vana na chibango na côté makelele siko agangelanga mabe mama na sala le côté jegolo ba mabe pona ye na nini ezande kona ngai muto sala bo OK na yo tala na bon c'est que vraie version ko ça peut analyse mokili mibali on dirait hein moi barana ba ko sala bo ba trop na comprendre que tes père ne muto masqué mais rien na problème te pour comment bande onaye ba ko ba quitter oya ebisinga eza lukuta ne osala ke na komana souci ya mère mais na mona kete et na osala pe nini na mona pe besko prière nanga depuis wana tilelo ezala ke nzambe salanga ngolo la sazali akufate sans que na mona ye ngape na kufate sans que ye amonanga bon quand tu que va chika pango tu na te pasaka na mbuka nini na province nini to nini bwe o luka ko kende ndenge nini le kechu ozana possibilité te ozana ata 1000 francs congolais to ya pasi po osimbango 1000 francs congolais pasi po simba po so to kenet mamba ba peinture na zaki au mona na soki ba sali to sali boulot allez ba pesi mettre mbongo boya olingo katela bino akateli bino ce qu'on attend wana il faut lukape au moni na pantalon te na somba moi pantalon na somba moi eloko boy otikali aboko pamba donc zo fonctionner bon on dirait na nenga to 10 jours donc c'était ça parce que on dit c'est tout tiens dans les camarades conclure on a le côté wana rôle banini na bato balandi peut-être l'histoire non selon ma bala la réalité les comme la bato rôle banini ngai nakopesa bandeko conseil ba papa ba maman et je crois non histoire kati nanga et silité mais na place oyo le ketcho lobi na pesa lango conseil ba parents ba koki ko proposer yo moi si soki yo lingité mi lingelate déjà erwana ko lingate ozui muto batu après au PCM Mukumba aller au Sunolaye. Siko conséquence ya oye koko e pas moi na wana. Oye biango. C'est ça. Lelo na vivra ba makamususu oyo et tant musu to koma ngongande na e betite to koma oyoka ba histoire siko nyoso mutu a subir peine ya divorce na bango ezanga. Voilà, Esaïo. Vous comprenez donc inga na sengi bino tango ya boya kozelate et comme soki ni na polo bakiote ezaki mwasi ya guna ngate. Ou soit tango mona ki akiti. Le roi tana so ba photo ezaki te neti lelo Android ba kubwa kelo photo te. O mona ki te tango moni c'est que orozongi sepe mbala moko. Atene na moni boye yete. Pona ko boya lobby et comme grave.
Donc il y a quoi les lots ceux qui moi à vivre dans vie moi bien dans condition bien pour na oyoyo au salaki retourne en lobby cause mabe. Il y a des enfants au bazo tomber le criminel au monde surtout qui a bomi parents ou y a des histoires té. Vous comprendre. Donc pour éviter tout ça tant au ligne l'oroté zala clair il y a qui na ligne en côté. Voilà, zala clair que lingi en côté on a pesi bana tout ya Luanda wa mbote bisiko ozali na Angola wana bi mois ya février toza na Angola ni ki mubimba ya Congo Liziba TV toza na pona ya ba artiste na biso tout bazana ka sa Luanda na pona osala mo bakati. Bon, badina ni Simo yo commence à peindre. Comment on y va qui on déjà ba bosa inde ba eloka pour no sala kama bon ngasko yo na mayelo yo na kola nango eza pas si bal accent les cambo 3 fois. Oui. Donc na rapidité na soki première fois on a observé, on a raté, deuxième fois il faut na attraper en bas mon corps donc et tant on a yé na bandi ça la peinture bon na bandi ko raté mais après ma sananga la kisinga na mettre yé moko ensemble que non basala oui akangi to comme pe ko cha peinture mastic donc na yebi ko formuler mastic et je ko cha o ko sanga ni banano ndeni o ko sanga ti kuna yebi yango kitoko nga ba peintre musuba o parola peinture na parler to bomana na bango bongo so era banete a moni papa ko kansate pona bengio o ya o cha peinture donc sunga po temps ezate ba boulot nanga mais soki te nga mona ko beta ngo kitoko na elengi donc na continuer peinture na sala kiamo kitoko réalité za kindi dans sala moi ko li ko mona ki réalité moi ko lia ya ba ndengo na ka na expliquer OK ozui moi eloko bo pe elango elamba zo comprendre mais na biso ke nga ba bona ne nga nyonso ya depuis na botama ti to koma na 2016 na la te lamba sikate na yebi affection na te na yebi ndenge banda na botama na 2016 ti na 2016 soki o bala sanga tangu nono conscience abo moteza la te nga na ebité mais na lo ba depuis na botama donc nakola en plus na yokola nakoli na affection ba parenté pour oza na place mo tu vanda oza pena poser et ozo se sentir à l'aise et pas na bino tezaki kai pa koko na biso mais koko na biso za maman na ngata papa na ngate il y a des tantes et puis ils a parcelle il y a famille donc koko la ba difficulté wana na ba jour moko kande na cha ba peinture wa tout to cha makwanza to cha makwanza lupango mona kitambo ba pesa biso mbongo ba pesa biso mbongo pa mbongo mo boye ya dimi na zina bi na kendo somba ta ilamba mo bopo les premiers na lukata na lata na zular pa na koti gambela na ke na kuti na kutane ba shaer ba jin ba shaer nyoso gambela nzamba limbisa bango ouais parce que linga complet mo a jini ya ba tache les retuna na jini esengo kotinga dana mutema na omo sambela penako les premiers comme rapide na chuba pa na zindisa na bon na sorola na elamba ngope o ba bilambe utina ba wenze arabiete bongo olatamba moko shoye bino motelika gambe na gambela pa na zi na ko po gambela pe roya makolo longwe bandal oyango makolo ti na gambela na zi elamba na zindisi na mai ande pe konika to beta masolo na bayaya pa ezaki butu papa internet a mai boy mai nyonso komi bleu mai bleu boy ndé muteme beti na tombo la jine bo jine ma grisite ce couleur mo na comprendre position te on dirait grise ne mélanger ce qui na nini et la ma fouti na tandi na tira lo la tate na tandi en problème sur problème la muki lobi na tongo na zui bodi mo na ngo bodi na so benja ngo boye legechu o memi ngambo to na lata ona nzoto polo wana ouais donc ceux qui ont meki ka benanga polo wana en tout cas na dembelo makasi et na la muka na tongo na lata bodi na ngawana
alati na bâtiment boye kaka o na vandelaka na bimi na parler na yo telema na balabala donc parcelle après temi na avenue até ma boye en face parcelle auto zali na bango ba voisin mère moi ki wana azolamba baluki moninga habité soki alinga nini to amona impolitesse to nini Simon au sapé Naf qui parle la grise voilà. Wana kutute na lati pantalon moko kaka oyo nazakazaka nango kaka wana bilamba na do complet wana na bwaki pona osa na onsu nini on vit donc ba cher gambela nkolo libisa bango Simon au sapé natala tant kalobi na sapé na okango insulte na matoyi nanga na baluka wa na zonga na kota kinda ku depuis 14h na mati 19h na butu na vande pour mona te na sapé nga consciemment na biki na sapé te na moni omba mo licho acholinga baninga balati kitoko masa kutu ya ngambo na baki tout ça ne pentira ye ayo zwanga otokendo tala ba famille ne moni ta ona babona nezaki botika no damas abino boke tambola na ba connaissa pour liaka na kuna botonda kuna après ko leza ki moi passer ngasko ko le moi passer sko iloko kasaki nga bilamba ya lati bien ngati mabe mwana kende ezate na fente kaka na vandi na nga na parler na concentrer na nga écran ti na yobi mabutu donc difficulté wana et yo sala peke na ba momana pe nazo sala ba théâtre ya sima ya ndaku donc ba sima ndaku ngamoko ngai na petit moko dimi ba 3-4 personnes bo to sala ba carnaval na biso ba petit moko dimi to sala na ba wenza ba luba wana ya ki inspiration ya ndeni ke sala bi kwana kada le pamba boye na salara ti un moment donné na yo tika na yo tika après nde kozonga je m'excuse kaka na banda luana masa moko o ayebaka nga na ba théâtre wana ya bomwana ayo kota troupe théâtrale moko boye akoti yango na avenue à Solongo na bandal kota pharmacie mokonzi wana dans la côté aye obenganga no ngala côté troupe théâtrale moko yaka tokeni ngabi troupe théâtrale pona ça na monini ote osa théâtre tiabi ngala ko sa théâtre yo rasidi esprit na zanga ngona bomwana wana lelo na ko kamo susu na ko kate nga muta soni na ko kate wana so 2004 2004 wana tango yesu ko azobenganga pa ayo singa tokende na boy ayo yal sous deuxième fois non il faut tokende yo za mutaba esprit wana mona eloko nanga mona wakati na yo bon na bisko so ina keto sa ndeni ote il faut ba hotel miso liboso batu ba biso seka lela banga ngabi tie mon kandolo biboy komeka ko ya soute po ngana ko jamais côté mana miso batu na lela na seka na ndini e bano ndeni na kokate ya non nege elelo mo bandaka ko pousser zo tinda aya ka molenda ya ka molende ngata na kimende ni ya kaka na yo pe ko ndimela na kepe a Solongo wana na e place isko na côté là théâtre ya ngwana alongwe wana na e ba viena ni Sébastien Kungwati C8 ayo oya na rep to répéter na mogila gila wana ba vie JB Karachi ka ba utai point noir ba yo oya ti leader to koko so chaîne président qui na chaîne ité ba ve ba pesi balar ba prêtre ba santi balar ba pesi balar azupe balar et monsieur c'est bon pesa bon wana kenango ba pesi là akena la lobitanga yo zonga aya ibisi sabi babandi bakalake bazuye ndambo mbongo batiki ndambo bazuye ndambo batiki ndambo bon wana sko séance oluba kaka bi alors velo mona ki kongo balobaswe mamona mbwa mafuila kumbundu so mafuila kumbundu bilo mwa bongo
tozo supporter ka na ndenge yo sala ke aye pena ko ti kaya ka lisusu te alongwe biso to continuer chemin na océan ne c'est océan yo se retrouver na point noir to ti kali et yo sala ke na moni on dirait espoir za sous thème en théâtre abeti inane wana na sa sous théâtre te inane ana na ke bibwa na removana na bibwa pa masa na ngamoko Patrick na longwe bibwa na yo kende kinkole bisika tante na biso bavandaka po batante na biso tango na vanda na bandal côté makelelo na biana côté zo vanda na koko côté na maye banda o déranger mabe wako zinda ya kosaba jeté donc ba yo pesa bango wana nani Kabila le père apesi ba tu à côté on a tout ba nini ba mapango na kinkole allez tant pe wazo ki pe place koko pe wazo ki pe ring kuna bakenda ba s'installer kuna ndena yaki ko se retrouver kuna vie ya kuna po omona muta pesa o 500 francs congolais et kichu na habité wana za kwa na po na habité so na rocha exemple ngo ndenge nini pasi ça ba jeter na koma rythme na la mukara na tongo bon na zeli fufu na dame na pourquoiake dans la lisco traja rolala et là na distance mo bo ponge ko vidéo na nzela o mo beta no ma solo donc batu ba yebi côté wana kuna ba yebi za bina côté mo bondé ça bina exploiter vraiment té na yako se décider kolongwa na longwe kuna akiti bandal kita na kiti bandal na yako vanda na vandi bandal ngo pe siko na baka ya wana ba biloko ba chino ba tongi ba école ba tonga wana ba nini kalamu ezalaka côté wana kalamu ekoma ko tumbuka mai do bisonde bato pena ko tozo sibir penza mai ya côté wana donc mai retourna na ndako e community na kangi mutema bi bon na vanda kaka vanda sko bane donc na vandi et pas chez biso parler moko sko ba locataire ba longo ba kima na ko mo vanda wana sko ta na ko mo vanda et ça li que groupe na mona Mike la Duchesse a sali groupe pour ça la sali groupe na yo ko kota na koti na sa DRP to bandi pe travail pas Mike la Duchesse travail mon qui était pour ya longwe akena mikili oui pas longwa tiki te ya longwa tiki groupe te ko longwa yake longwe mboka quoi te alongwa ite donc akepoto bisoto tikali na ba matuza et ne placeau na yaki na yebana ki na ba rais na yebana na ba adailunga et na yebana na ba nani ba mo bande ko mo ebele kuna donc to ko travailler kuna ne yo sala et to vanda kana bondal wana groupe P kokoso kan elali sikoyo Jerry Matondo ouais na bossa ne ko citer yewe tozaki na les artistes ayeko sala sikoyo ya sala déjà groupe avant les artistes ekufa parce que a sali groupe quand a sali groupe te solo la na yé tant on peut sikoyo ngana yeko longwa les artistes par rapport ba dirigeant au Duchesse atikaka ba ko kumela masolo faux na longwe ne jira yo ibsanga non mon cher yo longwe yo ebi mouvement ndé dans banda ezaki oyebaki yaka to travailler ndé na yé na yo travailler pe na gérer matondo to travailler et aller tant que comme na ba moment moko boye ba suspension bandi dans le vide et j'ai envie de la suspension après ça la suspension après ça la suspension so et loko sala bina ki na longola na zona ba suspension mais suspension suka na yeba eloko na sala te nini te na ovandika bo na otala jo épisode na biso na télévision numéro ezaka affiché ezaka yanga natala boye elongwe kolongwe na yo vanda na bengi ya problème nini hotel ko te to solo la
lundi il fallait qu'il y ait une répétition na kindate netka na yeba koki maman humiliation na mona bo po wana sko moment na pona longwa na ko longwa chez biso na bandali na komo vanda et pas disciplinaire ya groupe géri na mo vanda pas bona matonge tant mo vanda pas bango ya yo ya pesinga skoyo rapport ndenge repeleka ki ote président lobby yoza suspendu pendant 2 mois 2 mois et 2 mois na théâtre c'est beaucoup natalsko namoni oyo et comme annexé on a benga ina bando tourner les sociétés ngana beke c'est mon ami premièrement et ce qui problème est ça benga ngato sur la biso mbalé mais asali yangote asali yangote ba moko vandi a lobby a ko loba suspension 2 mois na habité à raisonner nini habike na fonctionnera na cop oyo na non na place ko tu ya revendre na te ya malonga na vendre na et pas muto yo azo faire partie na kati ya groupe on est ko buka nga partout ko buka nga ya ki na groupe pe na isika na vandi pour nous encourager à vendre sous n'est pas muto yo à travers la place nga na za sous c'est ça ouais na ko zo décision ya longa wana alongwe na bimanda ko na ba 5 donc ba 4 réseaux et ça na 5 heures moi mulele mbule beta dans un peu na valise té a cheka bilamba na sac moko boye na zuma de catch na inango des baskets ba na kotisi mo na sachet viva ngawana ba na groupe au place na vandaka ba accompagner ngati na bongolo wana na station mbule beta na kota na kati car kokota na koti matuza mtabenga nga singa minanga moi ba ma muso lekela yo na chéri boya ko matina ba niveau moko boye mais tellement za muto lo baraté ya monita mususu bozo zala mais éviter longwa na yo côté wana c'est là la place pour ça ya ovanda et ngana zo vanda na kisenso et pas 10 balles n'habite so 10 balles 10 balles ba na zo vanda na kisenso et pas 10 balles na yo mata kisenso kota d'état kuna likolo na komana na winza matete ba ebisi na otu na siko d'état ezara wapi babi foza moto mo ya makasi po kuna ngomba na oke kota ngomba zambi na mutu na kola na bandali na matika ka papa na komi kota d'état ngwa matuza telema na prince azunga to koti to esko kovanda na komo vande pas 10 balles kolongwe pas 10 balles tango sikoyo masa moto za ne tridon et to za lazarana et tridon ayeko yoka ke nalongwe les stars de gérer par rapport à ba capacité na nga yebaki asenginga na bana ko pesa boulot na groupe na ye ayepsinga binanga yete kozala kaka na groupe na ngate mais yaka pe to vanda na yo to ko mo vanda na esko arana studio na mbanza lemba na mati suzu mo na longwe kisenso na rembanza lemba akemba nzalemba tauna komi na mbanza lemba to komo vanda tauna ya na yeba teke azaka na mwasi na pale studio vandi ya mbinga bien moi ça sika ba mbara na ba ji ya mbinga pe bien na kuti Ernest Tumba place sikoyo ngana Ernest Tumba to komo kangana pa to bandi Ernest mobile na yo mobile na OK sikoyo to bandi ko travailler to travailler papa to bando mona lisuki mona mesot kana studio na studio wana sko ngana Ernest Olalaka donc meto suki awa moi espace mois demi ngana eto tanda mois dramo bo wana to fazer bakabola te bakabola sko bango kuna na kati ya na mbetu bango na mbetu moi sina mbala bon ngabe aso na lalaka comprendre so na yoka na ebiso ki na yoka mais na yoka loti mais na ebike mbetu za raboye na tanga mbetu pa bango na mbetu biso na se e comme sko mumi ya masa amoke popula biso sko moso ya sengi noko na basa système noko batu baza sko biso lo to komi obstacle na ye aromi sikoyo to mozo fait ça ba jeter kotonga bingamba batata balalela ngana se
babi mabe ba oganga na nzaba za artiste binga wana Ernest Leroy muta alona ki côté wana muta liboso o mona ya yoki basango ayo talisanga ti Ernest abi yaya moi j'en ai assez il faut na ceux qui s'habitissent il faut na zonga chez biso na essayer n'habiter yaya moni force ya groupe exactement tous ensemble ceux qui au vandi chez bino de fois rose à po ya rep au talobia accompagnateur azato le mina au vandi tout continue à bosser andima na épée mais à mon niveau qui est ezoba qui ça m'a de plus en plus ba bêtise wana après ayo lo mwana e atikinga kotika tikinga ba changer parler ya yazui chambre salon dans aussi chambre salon na yo vanda ko vanda na bandi ba na monika jour to na ça 3 jours na parler 4e jour na mona na ba 16h ya yazuinga OK to za na studio to vanda na chambre salon na moni ya yazuinga akena nga papa ba côté assez wana hôtel moko za wana ya ba mettre kwako non avant d'ici ay signaler l'hôtel avant d'ici mon hôtel est-ce que na kozo chambre moko obomisa mo pendant une semaine na posa une semaine na posa na loger mutu abe na vani na ngaba au loger mutu bon il faut payer ça autant pour na chapé quand na kanga chambre wana na pesa mukolo chambre na clé là na pour mutu kota kuna te c'est pas propre tant mutu koti batu bazo kota ba saleli chambre après mutu ayeko lala ya bi bon OK ça va na pesa yo mais pour dans les lots nanu ala la zoa autant zoa mutonga olala nga na ebiti bo na longwe parler na ebiti ya akanga na esprit mabe basolo lini na mosi na ye aisinga elo côté na mo fazer na hôtel parce que hôtel angola c'est ba vider na bango à partir à 23h nenga fona kota na fazer koti na fazer ti tongo la moki bimi nake na parcourir ne na oyenga ya mona vana palene peso vandi momita ngokota muke popoli bakiti na ngezo beba boy koloba loba na yo mona peke été eleki bon Ernest Koutazaki a enfant chéri mais akenda ngape fona kelanga ka nakangisi ba plan nanga na laka mona na beta 7 jours na hôtel wana hier à fouta souci c'est 2 ou 3 jours boy tous les jours etikala ekoma nyongo na ya pena boy na hôtel pona la mbule beta na pona lala mon hôtel avec sanga papa wana nyongo lala tem ça na peut la place à lala ti na vanda ka boy na vanditi ya na yoki mawa aitala bokomi na nyongo 4 jours on a 4 jours koto lala. Donc on là nyongo jusqu'au hôtel on a fait sur 3500 francs. Na la place à 3500. Pour ni na 3 chaba 5. On a les ketchu. Monique esimbi sauté na kani pe bavala nanga na bisi ya nga kiti bandele. Kwa yanki aloba nanga taki a se déranger. Ah, mais ndeni OK na ndenge nini? Aloba nanga OK ça va. Akumbani na zongi lisusu na bandal. Côté limbezi ndaka wana. mai côté la rabiso na zongi des places yo sikoyo et ça la départ ya ba film à YouTube tant na zongi et ça lipe que matu za pe place za ko vanda et simbili susute ayo yebisanga ya nongo zongi kuna pale kuna moyena ya ocha mutu kuna ezato ndeni na yesa na bi mokonzi to sunga na kaka elo moi malungeza na ngote mais ngana fazaka et pas locataire za chauffeur ye akendaka so akene babulo na la ne kuna ngasko mutu natikala na kengela yake studio na ye nde na bisi matuza ayebisanga kana zelisake na osola skona masana mo Patrick ayebisinga minanga te yaya nga ko yede bino soki parler mo ya vie des ali yaka chebiso ozo musmo bezali kolo ya batol ebetela ngo bambula wana mais bozoka bo soigner bo bandeni bo sala na kitape na petit moko na mimi musango to yenango patoche
to banu phasé ngasko na Matuza donc toujours phasé na Matuza et ça dit que Barça a eu cop il y a et pas Yves Lubamba Top Vision dans a eu cop bakenana ya on a Patrick Matuza bake Barça benga bake ba solo masolongo ngatika na tant ba yo ba ye kozonga ba betelinga après le départ il y a Top Vision yango wana 2016 2016 et wana la tena wana la tena on te pour 2016 tant de sali film aliboso mama komi mbanda ya mwana to sali film ami balé film ami ça tout yo sala ngona début 2017 wana chicote ya famille donc to sali ce qu'on a chicote à famille ce qu'on ndé batu bachenga ka moi ba San Francisco ko moya voilà où est-ce que na Top Vision est-ce que yo na monde libanda makambe ko moya ba moment na yo réalité za kina ndeni susu na kati ya monde théâtre na ya kineni na pisa kono komba fâché kombo ya fâché en tout cas vérité mutapesa nga ngwazati ngamo mutu na mipesa kombo oyo na s'inspira na tangu naza na bandal Chibangu ezaki na nokomo bazai koto na maître je pense dans un moment na kina Afrique du Sud après quand na batenga ya yoboye ba ndoko benga est très fâché donc benga très fâché ngasko tangu na yo komona e joueli nanga na wati na bi na kozo kombo ya noko na yo ka koto yo na sa elango donc ils allaient très fâché après moment on a très fâché les moulai na longoli très et tigali ga fâché ndo évoluer et ndeni na monde ya bino baki okutaka banani tu nous avez ta première promotion na Top Vision tant on a côté garçon na koloba na kuta déjà bat basepela na ezaka Chicago ezaka Chicago muso azala été et après tant on a côté et na bandi wana na attaquer no ka ba film ya Naomi Barcelone na zo attaquer ba film na ye type yo sala ke batu ya libanda bakomi ko bato ba solo la na bato bakoma ba film awa bakomi ko tindika ko benga bango non bon na garçon moko boazo jouer ba film basa ta zo jouer boy ça va pesa biso numéro na e ba benga Nico Chege bongo na mona Nico Chege yo benga nga le place na côté là et pas Nico Chege na ko travailler ba film na ye tina ndenge e fongwama masolo e fongwama et fongama masolo yo sala ke to mape na facilité ke sombi pe moi téléphone ozo somba pe ba basket sombi pe bilamba donc misusu ba colis ezoya senti vena que j'ai échangé donc na Top Vision quoi j'ai changé ba ni ani kutana na bango ba maso yo pour meke à part ma biloko no wuti ko na kati mo dans zozinga libanda ba masani bo mo kangama o ba meke yo proche bateau na tana oyo na kutaki nano ezaki ba Jorvi na kutaki te donc ba auto zaki ozana bango na ba film Jorvi Chicago et qui encore bango wana ezaki na moi bango Zuma Zuma et puis Zuna et peut-être Zuma na Zuna na batant wana tozaki ko travailler na bango apprendre ba ada ilunga yeko ya après ada ilunga pe pa bendi ya pe bendi wa fendi et ba raïs ba yeko ya et na moment na bossa sous JD ilu apé tozako zala na ye na batant moment na ba film ali bosso pe na auto travailler wana ba réalité za ndeni réalité qui mutima bébé za entre vous bon qui mutima mabe comment ça dit que coaching peso ya we que pas bon ma ça la we bon coaching na go bino za ba tomorrow peut-être to bara première promotion peut-être parce que YouTube ya kinango mais eux sont vraiment play ba nana takaza ba ya ki ba c'est même na bango oui ba taza ini sika bato to mona ka déjà est-ce que bato ba bato que ba ba bimi eza to vision na PCP moto biskez azali pour mo tenenga na kata on va pas rater pesa moto bisika azali ba mitima beza ki tema ko hinana mo ba koyinana na ndoko mona ngo penate mais pour tout ça qui ka so to kutani
mutu pesa makambo na yo pesa savoir faire na yo et mais que na yeba mutema mutu ezaboye moni bilo abongo ezala makasi soki oyaki okuti batu mombo ba vandi ça c'est déjà mais si ça ba pikla wana to musuzo okuta mo bazo bude yo pona ba troupe théâtrale to monango mais na kati ya Top Vision okuta na bilo abongo te poza la loi tozo banda biso nyonso wana nzela moko donc moyen ezala ezaki te mais on te mama bebe bika katsa bato zanga na ngote film ni o efula ki on nakati ya Top Vision chikoti ya famille po yango tango zo salema en tout cas nous avons prié nzambe surtout na mambo na kutana nango et na lobaka kolo musala nanga o pesanga eza théâtre eza kopo yo na sala ngo pe na ninga o négligent ngote so na sala on a ninga ba aventure et simbate mais si réellement na sala ngo na ndenge ya bien na considérer kango na si sacrifier pour nango en tout cas il faut réponse moko il y a bien et ya et tant on filme on est côté na mona non na ba commentaire et déjà avant on tombe sous sans frein na mona ba commentaire ba to bazo commenter oyo acteur moko extraordinaire oyo acteur mo abongi na Hollywood oyo acteur bo Natal Bonabi premièrement merci Nkolo pour musala nanga en tout cas et bimisko na miso ba depuis ba to bandimi et na après ndesko mo sans frère roya donc zaki penza chikoti ya famille film au pena et accrochaki après sali makambuti lelo c'est le c'est makambuti lelo zape parmi ba Jeanne Belé ba to Belé bazo féliciter bango na monde théâtre na mission YouTube moi ba félicitations na yolo to moni peut-être bisika bozali mo ambutu mutoye ba bi msusu bakati ba contrat msusu ba contrat zali ba msusu ba longo et réalité za ndeni ni bino ska lisanga na bino na Top Vision bon biso nini Top Vision spandre bango msusu ba Belé ba set ba chaîne ba nani TV oyo TV le on comment bota nango fâché TV pe ko yate on ne sait jamais. Dans le bateau que oui, tout non, on ne sait jamais. L'obéza yanzambe dans le baka. Top Vision tant makambu ya contrat et bandi. Boss abaki contrat za pour 6 mois. Après 6 mois, il était clair. Après 6 mois, toko comment dirais-je, toko banda ko renouveler. Mais pas tout le monde. Bateau ba ko renouveler et ça bateau na monique na 6 mois wana en tout cas va produire. Ce qui va produire te wana akatani. Oh nakati ya film takane nakati ya Top Vision ba compta ba film. Ba otako ça l'évaluation il y a ba film mutabima ina ba film mukie c'était moi. Na dimension na 16 films na bité sur banda ki on a wapi ti wapi pour ba calculer bongo donc muta souke zalinga et soko bina ba film mukie carrément il faut batala batunde bazo bengote par rapport à ni po était manengo tuna mamango batunde ba bengote tonde ozo pesa lisusu musala bossa loba bongo après 6 mois to renouveler o nyonso renouveler qui kolongwa oui qui tout tigali 15 na ok que non 10 ngoli veulent contracter na yemoko 10 personnes oyo sikoyo to les 31 alors les premiers il faut ba renouveler donc 10 personnes à longoli ba ko renouveler te ndela ki bon ba message donc zaki so ko moni message e pa na yo yo au signé sous contraté donc oyo message te tikali na contrat c'était ça donc bandeko yo ki eza bandeko yo ba on va vendre bon téléphone na WhatsApp a moni message bien parce que ada zaki na li solo entre bon mi balé solo là pour ada on dirait zaki ko luka kokata l'homme na yebeli ya wana
ada mais oyo ya ndeko mususu nayebi bongo nayebi ke ba message so reçu message c'est que oko renouveler ce que félicitations à Hello Star ah il va l'envoyer tant mususu ndokiye otone ndokiye te za mama ya ndokite na nzemu la tango mususu ah on sali continuité à nini wana non et ça que quand on est dans yebisio ceux qui ne relongent na contrat savoir faire naie et l'ongwete même si vous comprendre déjà nous expliquer maintenant tant il y a contrat on a Top Vision vous avez un contrat il y a Top Vision tout vous avez un contrat il y a Connexion 24 tout vous avez un contrat il y a Papouche na ceux qui n'ont pas parce qu'il y a des gens qui sont si va des à la remise les compteurs boss il paraîtrait ah oui que d'abord le moment pour remarquer la zone là-bas il paraîtrait à utiliser bino vous avez un contrat Top Vision nous sommes les gars vous filmer les qui sont na Connexion 24 les sont pas pour ça dire que nous avons peut-être il y a chaîne moko et expliquer ngana bateau boîte la biso parce que comprendre biloko wana ngape na yoka kiango mais ezaba tant suba raison bande comme mususu bazolinga ko lobateke batindela ki message ke a ko renouveler contrat ti et on moniteur mususu bazobimisa ba bilomo ya ndengwana tango lobi ki bazo comment dirais-je terme mo employé ko utiliser bango tango zalaki tango zalaki bande ko utiliser te tango signaki contrat ba pesa ki au papier au tangaki contrat zalaka ya contrat eza chaîne mère ya boss eza comment dirais-je Top Vision oui siko ba chaîne mususu wana ebima par rapport à ni Top Vision yebi ke ba auto kangango ba kangaki yango eza ko fonctionner souté et uto zonga mikolo donc tozaki na connexion 24 na Papouche ezapé site a créé ki yango par rapport ya tango ba bloquer Top Vision c'était ça donc ce qui monte le lolo que ba utiliser pour te comme na 3 sites base à la vérité ba la vérité que ba chaîne wana e botamaki par rapport à makambo oyo boss azai kokuta nango et puis biso nyonso on était content ya que tokoki kotika la bongo te lokola ba kangi Top Vision fallait boss a créer magie mususu po to continuer ko sala boulot to salaka c'était ça comprendre donc yango wana o na éclaircir bandeko dans sens wana voilà yango avec éclaircir parce que na pas besoin sa réputation à Top Vision réputation à Yves bango moko ka ba oyeba baza mikolo ba ebi makambu bazo sala et kozala reconnaissant na vie ezaki lo mo eza très important moni lelo yo quel que soit toko kende to lobake boss a utiliser biso a sali biso nini mais soki na vandi lelo na kiti na yo oyo lekechu obengi artiste nyonso tenda passer na ninyo mais toza combien atana oyo nyonso ba leki awa non toko kita unsu incarté mais so obengi nga obengi po na comment dire onga nazalelo parce que onga nazawana e uti wap na Top Vision e uti na Top Vision po bandeko mususu ba yana pe bazwa pe ba opportunité wana ti bandeko tout ba yebi ba na contrat ba yebi bien ba yebi bandeko mususu nde ba benga na ba téléphone bazo déambuler partout ezo simbati ba yebi donc il faut baza la reconnaissance côté wana soki ta mususu lelo yo e simbité mais na tikali pe ko ka te place mon boss alobi ke non soki olongwe na longo na contrat yeba ke o travailler lisusu na Top Vision te non film à Top Vision ba obenga yo mais ça suma mo contrat ba futa yo ndenge sengi ke ba futa na minute ande ba bengi yo mais contrat ndete ça yelo quoi problème ite bon tout le monde a fait activité tout le monde a tege bokati contrat quand na lobby na ebité mambo kata contrat na ko lobati naza fidèle na Top Vision ce qui n'est jamais na yo ba fan na yo assurer bon que au renouveler son contrat na fin année na ebi na noté tant on a vu que question mark donc point d'interrogation na ebité to nazo tozo solo là tozo sola tant boss abenga nga ipsinga lobinanga ke non to komina monta boye soki mutu andimi a signé soki mutu andimi te na ebité soki mutu andimi a signé soki andimi te
a re-signé et puis nga na répondre qui est boy na ebi ke rota langa na répondre que na bi boss to c'est la moment comprendre moment yango e koma et to e bande ni tout ça voilà to c'est la moment e ba ndeni au sala autant la caméra na biso yebisa biso na monde artistique na monde musa bozo sala mutu nini to artiste nini oyo a choqué fâché o lelo ato limbisi pour te nina lingi ko kota na ba fitité moko te parce il y a makamoko les cas qu'ils ont parce que na mon niveau te mais yebisa ngai mutu nini oyo a choqué artiste nini a choqué artiste oyo a choqué nga artiste à Chokanga Zate pour dire la vérité. Artiste à Chokanga Azate. Artiste à Chokanga Zate. Si il faut que ça la confiance. Ça le moment peut-être déranger ah pour te bat basala ba makambu et déranger bazali. Mais ce qui na lobina sa analyse ya question na yo ya nengo tuneli eza kwa mutu na tikala na tâche mona motema ego na tâche ko limbisa na yo pe mais no mo te Thomas oyo to frère oyo te ezaka ne na limbisa déjà oui nde na zoka nani nde na zoka ka à travers Bitumbaya Jerry Matondo na Bobo Manoka Jerry Matondo na Bobo Manoka donc na Bitumba na bango ngana vandaka na ngana eba te d'ailleurs tozaka pe ko sola ku te na Jerry tozo sola te toza groupe moko mais tozo sola te pona elo moko to benda na inae na vanda boy na parler abenginga yaka rapide koka voix na ye na comprendre que azaki na problème abina yaka rapide mana force na force na yo koma wana na moni Bitumba na moni bat ba kanga ye na tabu côté kuna groupe mususu groupe ngona ni na moni Bobo Manoka na moni Pierrot na mona batu mususu mulili ezalaka de ya mwana ya Amanda je crois une histoire donc tant ngana yo koma a ebisinga no o nabi oso na nani oh non bobo na mon un peu étrange oui boss andeni oh non bobo moninga bandi relater nga ba histoire na moni bobo azoya il pas bien ça va toquer to bandi school le rôle to sa frontané vous avez un problème na bobo nga za ina problème te na ikoya le roi ko nga za na problème na bobo te na ya tina nzota bobo ando bisanga minanga ah fâché est-ce que Jerry pena ko manquer nga respect Jerry za mwana oyo ya masa na ngai duchesse na bisi na bi leader surtout que tout là n'a pas mamona dans un lieu public bat batundi ba mona bino bozobunda eza bien té kota na katsaka kende eza même conseil au Pierrot a pesa qui kota na katsaka kende ba okanga Jerry ba so kanga ye sko na mwana moko awana mwana ngo akoma et pas Herman Kasongo comme on a Sinclair garçon moko boa salade asala pas Herman siko yende tanga yo ya wana ngana yo ba komunika ba mikolo mais ba tanyo so wana na ba kombo na ete na ba ipete tanga yo ya tozo pekisa makelele ya bandi ko insulter na nenga o sa ba jeter ngana ebise na bi yo ba pekisa makelele yo ozo ko finga ba bêtise boy yo lo ba yo be nani aya na moni ga limwe to continuer ka kopekisa na mona ko zonga zongi sikoyo azongi nengats nisuka boye sko kolanda na landa ye bobo akanginga
pas na kime na maboko jeune wana moni na mutabimisi liko fit on a paré hésité maintenant le mo boy tsoa leki Nathalie pété kolana na lande nzoka tchaki wana ay bouteille ya pasoli etelemi système ko milangi nango tant atie ekotinga etelemi cicatrice mona nango etelemi tina sima awa na pasuki na comprenant façon tenini nga na zokela ndeyo sala tamba kimisi nani ye garçon na monisco yo tant la fille mo actrice mo azawana zo signer makasi ba memo na hôpital na kisiko malili na nzoto non mona na makilate na moni na ki malili na zoki sto na mo makila na ki somo na monisco yo bobo na musika a maté moto longa nena la benda brique na ya buna panza na paraprise ya bobo manoka pa bazwinga ba matinga moto gera yo ya ye pa ebite ke nazoki ya bo tolonga na yebse nena buna ozoka mabe ozoki tokela hôpital na moya ba fongoli pota batu bazoganga nino vedali ayo ya nakati hôpital baleki bino nini bozo soignela nini moi peine expliquer ça te ba okanga ba photo wana ba nini nani akabengi la police pour ba mama mbona nenga mbila nde procédure ki na bongo et ça là qui est président Elombe Soukara yo bengi sa nani bobo avant ça so appelle ça les conseils à solo gérer pas que na pas na ya solo la na ye bon po to fundaka pena to fundaka esenga pena ke ba biode ba okitakuna planning pena zaka ke ba biode ba okita na répétition ba pena ko kanga nani bobo po ba eba mwana na te po batala ka ke leader c'est toi yone muto c'est mettre trouble boy ba okanga ye mais Pierrot a pesanga conseil wana téléphone benga esinga bi yaya na singa pardon na bolingo nzambe so mimi makambo na ndenga l'état faux et wana ye kuna président bobo azolo belasco paraprise na ye parce que président le même dans ça yo zolo la paraprise na nzota mutu so babi ya futa paraprise en futa parce que nzota mutu o sandeni tant Pierrot pesi conseil ande pe nazala kana matina wi Nathalie bon et ça appelle l'autre pour ta ekauka ata cicatrice etikali ils ont problème te mais na vanda rapena na en ya osakana te un dans les côtés qui mais c'est un côté makasi un esprit pena ki nazungisa ba conseil ti to yokutana na moko les garçons na bondal et na ba tozaki na ba adailunga ba raïs on dira sola na mutu moko abisi ke non ana besoin a solananga et a senganga pardon nde tanga sola nanga bon na bisa ke pe ona ro ibisai atalisa pe na ba planning et tout na ça na binga na kokai ko bimelote mais mon ndongo nyati bandal aw place ngana vanda aw place parler ya mwana moni parler so na mina kiti wana na ziba yanke yo no zaboye na ebike muto ya bandi mabe na e bana raté les autres moni poto yo zokisanga eza dimi sko ba zokisa yo tam so ko mimi na liwa mais le rôle à lelo s'est présenté au senga pardon tara senga pardon deux fois senga pardon deux fois tango Herman ayo Royal Soukine tozali na day ya mwana ya président Masasi Herman a bendié lisusu atuni na misu nanga est-ce que senga pardon oui président yo na bandeli lisusu asengi ba pardon mais le rôle otuni et muto a choqué pe na limbisa yango moni na dévoilé mais na limbisa donc akoma ndeko nanga donc film mo uti obima ape boyi to joua qui na ya joua qui leki ya princesse boy ngana to joua tableau moko
Voilà, merci à tout. Bolinaka Congo Lizibati. Je n'avais que vous avez une histoire moulay makasi. J'attends les océans. Ils sont photocats par rapport à Yangonga déjà. Mais fâché, marié, célibataire. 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 Ouais. Oh, comment pour nous? Peut-être que vous avez un bala. La bala qui est. Moi c'était peut-être des bala mon bala qui amboka moko boye alibanda mboka. Omoni ezana ba mabala oyo o dévoiler. Na mabala oyo pour dévoiler te. Voilà. Parce que dévoiler ya cop hein. Ngana lobi bongo par rapport à ndena yebeli makambo ya ba mabala musuzu leka. Na ba mabala mususu. On va triquer ouais. Ko triquer ou pas bon yo kasi tricage na zoate ya lobika yo moko ke lisolo ezamula yi metro betanyo sauté donc il te suis quand moi l'essentiel na zo ba tricage pe ya belé na composa pour nous comprendre dans ce qui mbokani na mo ko mana na ye legechu na ko malondre ce qui mbokani na mo na eso yo kana ki ça y avait te ko ba te to banana peut-être bon au moins il est d'abord été net li solo ya ko solo la wana mamba libala te mais ko solo la ke moni ndeto lingani boye par rapport à discrétion il y a soko cité comme monanga tomsuna ba plateau na bino vandi sarabino tu vois ba tumsuna ka sa famille nanga pe ba hotelemela kaka libanda kaka te famille pe ko hotelemela na côté mo boye parce que bala famille ya gete mais non nga yozolo bana bala na ki wana no to comité to komi no niveau mambo libala te donc nazo ba poto koma na point poto koma na point moni to zela ba point mususu komi yango o ezaki e komi impossible ba to ba sa nini ba bebisa OK vous comprenez wana komi oza sko à l'aise ya ko dévoiler rolobaki moni de salaki boye puis libale roleka na ndenga kuzute libale fo les ketchubo zala ozomona fo bochepe na YouTube ça li bien ata obala na bino mais au trahir yete ne bania so trahir basi mususu pardon au trahir yete moni ke mo ça veut dire ben ils sont na pota balu après le bon faire chier bakai ata soki nini bandela non ata so bala ni au trahir yete ata so to balani et ata tine ni ozala en couple boy soki la ben ils sont na poto lelo donc ozolimo bagaki ngai na te na mariete ata ko mo sino te na mariete ata ko mo sino na yebi na ngate oya otanga kombo mo soki nde nini me naza mariete tanga naza mariete legechu ene no boyo kana te za bakai bele bazo benga ya stu ya basi ya poto na bino ba jeune sko question na neti place olobi ke soki to sa nini soki to bal na ke lo ndira balinga so pede lo mwa bon bala net soki to balani na ko trahir ete bala na so komi poto trahir ete pour bien bazo la bakana bino na otaka bakai bela ba se bili baza ba Canada baza ba Londres ba bazo komela ngai mais courage ba félicitations na libala osai déjà kana ko senga moko ma moni ndo ozo ba mamba libala ngana sali libala soki na sali libala naza homme public je m'excuse et je cause mambo ya otatone boyete bande ko ba romona yango nde bande ko musu basala libala awa eleka na YouTube o bande ko ba retenir yango wana mais concernant neti bande ko kolela soki ndenge nini ke o na ko trahir te na koloba naza parfait nga des fois tant to solo la na bande ko mususu par téléphone na loba na bango ngalinga ko juger na ko kalito imorote fona yoka tous les deux côtés balo ba Thomas Sebabi mokonzi ya malamu za mokonzi ali aka nyama lito imorote et ce qu'on ngana yoka côté moko ali na bandi ko juger monete ke tom sous na fin na yo bima essentiel neti comme conseil na ba fi o bazoli na ba kana bino ba artiste o balani o kepoto o décevoir ye o ke o kolinga o botana nde kuna ye o kolinga nde kuna zu a pesi neti ba bino a futeli ondako neti o pa fo ndako ti na futaka ndako ngana contrat OK
ndenge biso fotela ba ndako osono mituka akomi ko bêtise mais madame peut contribuer zanga te contribuer contribuer ba cause ko la ndwa contribuer makasi o sa artiste nini to katwana so na yebisa ba artiste nini o bo sa makambwana po yo yobi sa bo sa ngote pour comme to kina o poto to moni ba artiste po ba yoka ngana ba artiste et na osenga bango kaka ba na auto zo sala et nyonso et futamaka puisque soko zo zela salaire est-ce que on souhaite ko zela salaire ya mabe to ya malamu salaire mabe ko zongo ndeni tango zo sa mitema ya batu pasi tango zo sala zo lilisaka bande ko basi wana e ko mabe to sala analyse ya otala ki oza soki nani te soki ndenge tolo ba extraordinaire te ndeko mwasi moko boye amoni yo na télévision andi ko benga yo boko moko solo la azui mbongo na ye akepe na agence a Chelio ezo sala ope grand garçon koto yo ba mono propre soin quand même zala reconnaissant côté wana comprendre zala reconnaissant to zala ra wana te pona ko décevoir bango et lelo akolo bané pété bat bakoye baté mais kolo zomona merci mon émission de Nikati émission eza bien eza vraiment émission na kolo ba s'il faut couper ça là ça n'engage que moi s'il faut couper ça trophée na 2019 ba pesa les questions merci pour tout ça libre émission mais on a tout ça la car on dirait le moko on ça 30 émissions mais ezaka le gros ça là le moko et mais yo pena au bimina kiboyo et ça li bien ma particularité on est ça li bien merci donc na bois que vraiment ba coup de chapeau merci mais à ton émission est-ce que on peut une question moi tuna non est-ce que ngana bino tuno likombe yango moninga tina vandaki na bandako zero ta mususu pe wa na système wana yake question ni no linga batu na yo to question ni na longola na kanisa ko za bongo mais na vendre na moni silence au servir et à boire et voilà to bandie mission donc félicitations les sous merci ngato sara musala to sara ninge sengi plus to bona so fertilité ba guerre bébé na tala to sala internet na tala sur ils ont ça moi ils ont grâce à la guerre pour moni neti ba guerre mususu na ko ba guerre kututé mais zaki ka ki na régler mutu moko boye mais tant pe na moni ke batu moni ezanini ezaka biso karaté nga ko sana ngelo mo une fois mais bande ko na bino batu bo sa kopa ngwa YouTube ya chronique soki yoki ke côté wana batu boye bazo kanate e komika yango zomona do soka yambio aye bit na ezaka pona question wana or ezelo ko monde si na lobelaki une fois c'est tout po et puis tant bato yanga libanda ba comprendre que o monteke mutu yo zo lobela na yo donc niveau ezati boza bina même classe té donc il y a ça na été message na ba fan na yo pe quelques dédicaces na ba Orlando Siko na Congo Liziba TV. Ouais, message nangezali merci na ba ndeko nyonso oyo bolandi biso et monoko elobi mingi eza monoko esumu kaka et soki ba propos nanga mususu na tenir et ça il faut bolimbisi vraiment et nazaka moto naza sainté et j'ai mes défauts bolimbisi vraiment na linga rabino mingi parce que bozo faire partie il y a changement il y a vinanga boza bato yo nzamba a chaki quelque chose et pas na bino po bo bénir ngai pour le temps sous makambo échanger pour navanda pe lisusu liboso na bino et encore une fois na pesi bino ba merci ebele mais veut le meilleur na bato yo tout bolinga kanga na bandina na bana mike o babengaka papa faché bato babengaka dadi faché dapesi mbote ebele ba joyeux Noël na ba bébé nyonso ba bonne année na ba bébé nyonso o balingaka faché kalombo pona linga ma trop et na ko yeba ngwe pa bana mike lisusu koleka donc il blague té et merci nkolo oyenda ebo pesa et ba mère venanga na ba papa maman et bato tout
tout bolinga kangana ba bolinga kangate na souhaiter bino ba meilleur vœu et puis nazo promettre bino kaka biloko ya malamu kaka ndenge boyebi nga pena na signer na nga contrat na ko sala malamu donc na ko continuer kaka ko sepelisa bino bozela film na bino ezoya oyo na yebi ke bozeli en mois temps basi ba lancer ki ba extrait nango na kati ya Top Vision et nyongo ya mama donc nyongo ya mama ezoya nango bientôt là et boko sepela kaka ndenge na sepelisa bino et puis kolos aser salibiso ngolu 2020 tout le monde sous ba surprise eza ebele ya kosakana te mbote ebele na bato tout bolinga kanga particulièrement na Ambrose Tetidiasunda leader à Liège Papa 5 mbote ebele na lui c'est le boss Café Onassis de Liège Cointi Coin le boss Onassis Adolphe Kitoko mbote ebele na yo Rachel Mokako yaba Rachel ndeko ya Anenga Ngwele mbote ebele na yo kila de putu bilamba c'est quoi mbote ba merve na yo pe lisusu et puis na magi kabangu ya ba magi ndeko ya Debrino kabangu pesela ngambote pa ya Elodie Mamengi Monsi ya papa Charles bakimbangiste oyo fumu kimbango alobaki bakozala ba disciple na ye selon prophétie mbote ebele na bino et mbote ebele na mon vieux Manus Diasunda les banquiers mbote ebele na bino bientôt là eza anniversaire ya bébé na biso Victoria Diasunda tonton fâché a souhaité une vidéo ya kafu ya dégâts donc ressentir bébé Victoria donc Alexis Yamamoto l'homme de Baïbinga Bapla mon vieux Dio Nabino na Zola de la Cruz Riel mbote ebele na bino et ba meilleur vœu na bino lisusu bato tubo soutenir kingai momo kibonga ya ba momo mobali ya pruda kibonga ba meilleur vœu et puis ba meilleur vœu lisusu na président Pedro Muntu le président Pedro Muntu mobali ya maman Anifa merci pour bozo kumba pardon si saka eloko yo merci pour bozo kumba association main dans la main Kitoko na Villefontaine merci ebele na bino merci à tout bolinga Kevin epanda le ketchu bo sepelanga biya papi le roi la casse illimité formule ya suka wuli musheni etolomo bambu na peso mo biskoza liba bien presse tukuzu na peso mo biskoza li na Canada wana pe na bosani société bolbi bato tout bolinga Kevin epanda le ketchu na kati ya France abi El France abi Karine Mokonzi la baronne Jazz et Kavulu na peso mboto bolbi na bosani te jeune chaud depuis la FDC pe na bosani les sociétés vous êtes belle affaire la taille guitare na pesi bino de tout bolinganga bana membre ba abonné tout et pas bi tous c'est la caméra maman il y a quelque chose se prépare ba abonné tout y a les TV bientôt la Glorastique avec 2020 tous en abonné toujours bongo tout ça toujours boulot merci na yo fâché pour l'invitation na biso merci je vous en prie tout boti na ba message bozana pour ça ba teni ba leka awa ba koleka parce que kati et c'est grave ba leka Congo Liziba TV, pour plus d'actualités, abonnez-vous.